téléspectateurs, merci d'être nombreux auprès de vos postes téléviseurs. Nous sommes au grand plaisir de vous retrouver aujourd'hui vraiment dans notre grande émission Bomoto. C'est une émission de Jeanne. En tout cas, sans plus tarder, aujourd'hui je ne suis pas seul sur notre plateau ici. Je me présente Moussieta Claude. En tout cas, c'est une grande émission. De vous faire la plaisir, Makas Nabino, Bajen. Pour se retrouver d'ici pour la colonie là-bas, pour ça Nabino, puis souci Oyo, Ozanango. Grand plaisir à vous. On s'est présenté déjà. Pembe nanga pe nazanga mokote, nazana o mokondeko. Yemoka ko se présenter ko sala plaisir au mabota abino ndeko mbote. Et ko sala malamu makasi ko se présenter bandeko balanda yo pe baye bozanani. Matondo mingi lisusu na maloba, biso to benga mina kombo ya Nembeli Malundama. Toza moko ya membre na kati ya lisanga ya bananga. Bien. Tozane Sengo, Yakoyoka présentation, il y a notre frère aujourd'hui sur notre plateau ya Bomoto. Ndeko toki nimbalamo na kati ya Masolango banangangu ezani. Matondo banangangu ezali lisanga to pe club oye kula musa elenge na kati ya distraction. Ce qui te le bito limbola banangangu peut-être musu ba signification banangangu te banangangu likola kisa bana ya baye. Oji yango wa monoko ni na dictionnaire? Ingenda tosi yango na dictionnaire pe ba tosi yango na kati ya monoko na biso ya mboka. Eza na monoko ni? Eza na kati ya Kongo. Oye la kisi. Oye la kisi bana baye. Na mokuse bozo benga ngoni? Banangangu. Banangangu. Bien. To poussa na momukie, to banda pe lisolango. Lelo vraiment na sujet na biso bande kolandi to kolobela mingi bilenge ya Congo. Sujet na biso zali bilenge ya Congo. To poussa na momukie ndeko kombo pesi mbele elenge tant tozoloba elenge azali nani matondo tant tozolobela elenge pona ngai Nembeli Malundama tokoloba nini elenge azali nzambe tokopesa te explication na ngo pona bitolobi donc mutu abotamaka mwana ya bebe ayebaka kosala eloko moko te ndakisa mwana ya inane to mpe mwana oyo azali na 1 mois soki opesi ye chue to opesi eloko ya kolia oyebisi ye mwana ye eloko ome aza na 1 mois ifo mama na ye aleseme ye akomilisa te. Alors papa oyo to mpe koko oyo akomi na 87 ans azali koko oyo akomi na bareserve ya kosala makambo mais elenge oyo akomi na 25 ans elenge wana aza na bakapasité ya kosala biloko oyo esengeli abimisa mayele na ye ya kosala yango wana tobengaka ngo tobengaka ngo bomoi ya mutu ekangami na kati ya kibolenge. Bomoi ntango ozoloba bomoi c'est-à-dire la vie bomoi yango nini bomoi voilà bomoi yango ezali bomoi oyo esengeli fo biso bilenge lelo tozala na yango parce que bilenge na biso lelo baza na bomoi te parce que bomoi na bango mingi batie yango na ngambo moko ya kati ya distraction alors bomoi soki olingi omonisa bomoi nofo omonisa yango na kati ya mosala. D'accord, tu vas évoluer. Nous avons déjà aux mingi, il faut me capenza kolobela na notre plateau ya Bomoto. Pour les plateau ya Bajen, le coin na lobaki, to bandia mo lelo directement na BNG et pour ça la plus plaisir. Ndeko mbele vraiment combo tant que ça me difficile donc on doit faire BNG. BNG, to me kamutie ko évoluer to yeba nanu. Est-ce que ils appellent à tenter au côté couper ses lignes à se réjouir, à se satisfaire quand même à faire la kibolenge na. Voilà, na kibolenge. Donc ce que tu as vu, tu en France, tu as na kati Europe, principalement na kati na moyen na bango déjà kuna. Bazala kana ba temps na bango ya kokende ko distraire, tu na temps na bango ya distraction, ezali ba benga bango temps ya vacances. Alors temps ya vacances on a ba kende raté pe ko fanda ba kei ko sala. Alors biso siko bilenge na biso awa. Bazali ni na temps ya vacances. Bazali na nini na temps musala bazali na yango te bakotisi piste temps na misala ya komela masanga misala moko ezanga tina mais pas na biso wa quelque part nous voyons les gens presque les jeunes tous les samedis ils sont là pour aller se badiner quand même quelque part les journées na bango ya vacances ça fait ma presque samedi voilà et même na mois de juillet tout le monde a kabana après vacances ya école pamsusu bakei kosakana kotambola quelque part ezali te voilà. Pour la ligne ezali bongo parce que bauti na temps ya théorie il fallait ba leka siko na pratique temps ya musala yango ba pesa ka bango temps ya congé mais pas na biso awa tongu bazali na théorie esengeli ba leka na pratique alors pratique wana ezala randi na ba moyen ba jio wana parce que kuna na kokende na moyen kuna ya bazi moyen ya Europe kuna
kuna tango bazwi bakei vacances na bango vacances wana bakendaka ezali vacances te baki kofanda to baki kosakana te bakendaka vacances ya mosala bakendaka vacances ya koyekola biloko kati na mokili mpo bayeba kokotisa biloko wana mokili mpo basalela yango alors biso awa temps ya vacances ezali kaka temps ya masanga seke mpa na bino na BNG boza mpe na makambo osalaka déjà mpo bino mpe seke bozwaka vacances wana alors bino na BNG bozosala nini mpo ekoki koatire mpe bajeune bapusa na biso alors biso na kati ya BNG tozali bafandi te tozali mpe bato ya komela masanga te tozali mpe bato ya kobina te mais masanga eza mabe te ingeta masanga eza mabe makasi mpona biso bilenge parce que masanga eza na tana yango koki komela eza na tana yango koki komela te. D'accord, tozonga na sujet bino bozosala nini voilà na kati ya BNG tozali bafandi te tozali basembe te kasi tozali basali na kati ya kosala wana yango na toye lelo mpona koteya bilenge na kati ya kosambela okozwa mose na kati ya kosambela okosala te na kati ya komela masanga okosala te donc soki okotine na kati ya mosala nde okozwa alors puisque temps bilenge na biso ya lelo bapesi lelo na vie ya kosambela bapesi lelo na vie ya komela masanga ozomona alors yango wana nde sikoyo biso BNG yango tolobi na kati ya kosambela okozwa mbongo te na kati ya komela masanga okende kodepase kokilongo moni baorganisation nini eza na kati ya association na bino parce que soki bozomela masanga te bosalaka nini bosanganaka boke koteyana bon nayebi te lokola mpe bosambela te c'est-à-dire bosala bible te malheureusement nous ne sommes pas en religion. Alors, qu'est-ce que vous faites? Nini bulusa na kati. Voilà na kati ya BNG to pe na kati ya kisanga bana ngango tozali ba to pesa na kamakanisi. Ndakisa so iyo oyebi ko sangisa lipendu na lipendu ko bimiselo ko inge ka boye to sangisa to pesa ni makanisi bimi. Ndi yango na biso na kati ya kisanga bana ngango. Déjà bosali nini? Inge tozali na bilebele tosala basoki bosenga nango ezali to pe ba bazana bosenga komona biyango wana tambala sima nde komona. D'accord. Tout ça qui est BNG. Nous avons déjà si nous avons aux jeunes lokola au pas la non à Katandaku mais madame Zozolo ba déjà quelque part les autres sont étonnés en disant que tipo ya zali bon maté. Vraiment tu éviter pour ça na yo. Pour na bilenge nanu ya Congo, pe bilenge Afrika mobimba. Ezani. Voilà pour la comporter. Pour ça na ngai mwana ngangu to pe mwana o azali na kati ya kisanga ya BNG. Pour ça na ngai ezali ni ce qui te tamboli na mikili ya bapaya na kati ya Afrique na mikili ya bapaya oyo tobengi moyen d'Asie moyen d'Europe na mikili wana soki tokei kuna alors baye oyo bazalaka kuna bilenge na bango baza bilenge bazala plus de temps na misala mokili na bango ezotongama mokili na bango bazolia na kati ya mokili na bango bazomela na kati ya mokili mpo baza à l'aise mpo basalaka mpo nzambe azalaka kuna mpo nzambe azalaka mpo kana biso nzambe azalaka nous sommes le Satan quelque part. Bon, là vraiment ce n'est pas notre sujet. Là c'est la Bible qui nous dit cela. Bon, malheureusement la Bible ne dit pas que nous sommes des Satans, mais nous savons très bien que quelque part Mundele sans Mundele passe les alliés. Donc moi sans sona par rapport à la conception dans la vie. Donc continuer ce sujet. Maintenant d'autres sont na ya no na biso to wande ko pesa. Ce qui toke na ba moyen wana to kokuta bilenge na ba to pe batu na bango bazotonga. Bazolia na kati ya kotonga. Bazosala nyonso na kati ya kotonga mais ce qui tozoni na Afrique. Africains, les Congolais, bazosala te otonga makadam na kati ya makadam nde moto aolia tozolona te ozomona ozotelemela 5 chantier voilà tozotelemela 5 chantier mais 5 chantier baye bazotonga bazali baétranger alors mbongo oyo bakopesa baétranger wana bakokende nango na mboka na bango kasi bakokoti yango na kati ya banke ya banque congolais ekende na banque chinois kuna moni tozoperdre déjà. Alors il fallait bambongo wana etikala awa na kati ya Congo po totongelaka ngo sumboka na biso malamu moni distraction place ezali donc tomifotisi na kati ya kozoba na kati ya mokili na biso. Alors ndeko tomeka mokie koévolue namoni kuna na technique ke non salali aseki alobi non mutu wana aza matata tomeka mokie kopusa na bino na kati ya BNG kofonctionnaka ndenge nini. Voilà na kati ya BNG to fonctionnera malamu mpona nini to fonctionnera parce que biso ezali baye oyo soki bolobi toke botoke soki obisala boye tosali parce que tozali balali te tozali mpe baye moko boye tolalaka te kasi tozali nde baye ya misala tosalaka nde po tozwa ntina mpe ya litomba mingi na kati ya parce que nde toza boye tozosala déjà tozolamusa bandeko na biso oyo piste temps bazali ya bamboka ya bapaya mpo balamuka bazonga na kati ya mabele na bango totunga mboka na biso ensemble biso bonso. Mais est-ce que vous avez bien qu'il y a quelques jeunes
balobi non mokili eza vraiment na ntina te ya makambo ebele ya kosala bamekotisi na bango mingi au moins la prière abandonné na ye makambo nyonso ya mabe alobi bomena pesa motema na nga na nzambe parce que nyonso soki opesi na nzambe nde ozala pe facile nde balobi tout est possible à celui qui croit en Jésus-Christ. Donc amoni kino komela masanga ndeti yuni oza wana amoni nyonso eza nango mpenza ntina te amepesi na ye na nzela losambo chaque jour aza na ye na prière eza vraiment déranger te mpona BNG. Voilà, la kati ya BNG eza déranger makasi mpe na mboka na biso mpe ya Congo mpe na mboka mpe na mokili na biso mpe ya Afrique eza déranger makasi parce que na réalité boye soki tobi totala réalité ya mokili yango réalité ya mokili oyo esalami na mosala kasi esalami na kosambela te esalami na koloba te esalami na kati ya mosala meme ata ye moko mpe jésus christ ndenge outi koloba awa eloko nyonso eza nano na bosenga soki osengi epani okozwa te ye moko ntango azalaka na kati ya mokili ya mosuni ata mama esika bozolandanga azalaki mosali alukaki ateya bandeko ne bisika bonso asalaki parce que atambolaki kotambola deja kosala parce que po azwa makoki na ye na poche Yesu asimaki mbongo te na période wana makoki ezalaki te to ezalaki. Oh là là, s'il vous plaît, là vraiment c'est pas notre sujet, c'est tout ça. Bon, alors bilenge wana continuer pardon. Voilà, bilenge wana o ba pesi bomo ina ba ona kati ya kosambela. Tata mama kosambela ezali na malamu pe ezali mabe. Puna nini ezali mabe? Tala mboka na biso Congo. Tala pasi pe minyoko na kati ya Afrika. Alors Afrika na biso to pe Congo na biso ekotongama na kosambela te. Parce que kosambela okende de 6h ti 12h. De 12h ti 18h okozelo kwa kolia te. Okotonga mboka na yo te. Okosala eloko moko te. Mante koya kala tanga moyibi ti le koya kala lisusu. E koya kala lisusu te pe ezalaka pe lisusu te. Sko yo okokende kuna kokokende kosala nini na kati ya église. Masumbe le satan na yo. Masumbe le ki après masumbe so eti nango. Masumbe wana sala ki onde ndate so tayiba ki eloko batation pena na maboko. Parce que na maboko. Luka pe osala pe réparation ndenga zula ki yango mais on a kokende te kosambela bo. Parce que nzamba za na molimo. Wana ezali lisumu madame na Eva ezali lisumu te ezali contenu. Donc, BNG to meka ko évoluer parce que elengi wana mepesi kuna eza pe na ba jeune lisusu bazoluka vie na kati ya mboka na biso mais bazotrouver te. Okomona ye azalaka footballeur ye wana azalaka na terrain ya football tongo pokwa azosala entraînement mais eza encadrement ya malonga nde na mboka na biso eza te. Alors wana eza bakodi to eza faute ya jeune to pe faute ya ba jeune wana. Alors ezali faute ya ba jeune pe fosi pe ya bakambi na biso oyo bazokamba biso na kati ya mabele na biso mpona nini soki toloki totouche place ya bakambi ntongo elenge moko asali eloko nini moko bosongolo pakala bizosengi enfinancement po bafinancie po eloko ono ekende liboso mwa financement moko fo ezala alors bakambi na biso mingi oyo bazokamba biso bazali mingi na makanisi ya baétranger alors makanisi ya baétranger na kati ya mboka ya Congo to pe na kati ya mboka Afrika ekoki kobomisa biso te eza nde po basani po bayiba batelina oyo alors ntongo ezokambela biso na makanisi wana yebaka ti okotikala jamais komima biso na bisika wana moni wana bisika wana ya bakambi oyo bazokamba biso soki totuche bisika ya bilenge alors elenge aza nani elenge aza motu esengeli asala elenge aza motu esengeli acreye bilenge na biso bazocreye te bilenge na biso bazozela nde misala euta epai ya bakambi eto mpe epai ya bakonzi ya mboka yango bilenge na biso bazelaka tinga alors il faut yo moko banda kocreye mosala na yo osali mosala na yo oyebi ke mosala oyo nasali tard et au alors mais alors tout ça avant à créer ça demande l'argent mon frère. Tu ne peux pas créer une entreprise ou une société sans d'argent. Alors il est obligé d'avoir l'argent quelque part. Attends le titre naïe. Bien, mais à la fin il n'a pas d'argent. Alors à créer une entreprise n'engini mon cher. Vraiment. Biso tonto tula mutune ba bande ko ba walanda biso. Mutuna langeza na mo simple. Siko mbongo na mutuna na sala muninga. Omona ke mutunde mutasala mbongo. Alors ndenge nini faut mutabanda musala kwa kini oluka mbongo. Te akuko créer musala na ye avant mbongo ezala. S'il vous plaît, question les gens mon petit difficile hein. Est-ce un peu de répéter lobby? Tolobi malamu boye mutuna mbongo na sala muninga. Alors ça n'est pas mutu.
mbongo nde salami pe mutu. Voilà. Alors ndenge ni siko mutu ava créer musala pose la kaka mbongo ekomele na maboko na yo. Mbongo nde komi ko dominer biso. Te mbongo ko dominer biso te. Faut biso to dominer mo parce que biso nde toza ba continuer biso nde to créer on soki mbongo komi ko dominer biso dans la vie sociale na biso na kati ya Congo. Alors oko pesa idée ndenge nini pour muta banda ko créer société. Voilà pour muta banda ko créer société ça très simple. Ba o lelo ba fani na kati ya bureau. Après na kati ya bureau ate mesa na ye azokuma alors mutu wana za na tina te. Alors na tina ta mukete mutu aza na tina ezali mutu oyo azali na kati ya zamba moko azobeta mesa wana azosala yango pena kitoko yinga aza na tina ni mutu afo ko financer mbongo asala ba mesa wana ebele mutu afo ko financer mbongo asala ba garde wana ebele mutu afo ko financer mbongo asala ba kiti ebele na kati ya mboka na biso Congo alors yo pe mutu olati chaussure. Alors baye basala ka basoci wana faut financer bango mbongo ebele faut basala bango soci ebele koleka eza déjà pour créer déjà mosala. D'accord, tu évolué lokola tozolobela mingi ba jeune na kati ya émission Bomoto olobi nini mpona bandeko na biso basapeur faute na bango te awa mpe tozali kopusana depuis Kondo Papa Wemba tiki biso ça fait déjà une année. Je pense que ndeko wana aidé République démocratique du Congo na biloko ebele aidé ba jeune lelo ba jeune bakomi vraiment confirmé ba jeune et puis lelo monde ya SAF ezali pa ba jeune eza grâce ya Papa Wemba. Pourquoi koloba nini mpona ba jeune po bazo continuer na rythme wana et na Kondo na biso kinda malheureusement son âme qui repose en paix. Koloba de commencer à ce qui tozongi na 75 to pe na 80. Tongo Kondo na biso azalaki Papa Wemba azalaki grand sapeur mokili mobile ebaki abande kolata kolata pene ya makasi vraiment kolata wana ya makasi ebele pe ya bilenge bazalaki te na nsima bambe kolata pe bongo. Alors bilenge wana bambe kolata makasi bazolata makasi bazodepense mbongo na bango ya makasi pene ya koleka ndenge wana lelo soki totali bango bakomi baboti baboti wana lelo bakomi lelo bazokoka kokadre bana na bango te mpona nini bamikotisi mingi na kati ya vi ya kolata. Alors na vi ya kolata yango wana te okosala na kati ya vi ya kolata yango wana te okozwa. Alors Kondo Papa Wemba abomi de jeunesse na biso lelo africain. Alors isengelaki ye azala na kati ya musique révolutionnaire. Musique révolutionnaire ça veut dire quoi? Il faut oteya nde bilenge na musala nde tokolia kasi na kolata tokolia te. Mais yesu ngaki wa jeune na nde mona travailler prenez de la peine c'est le temps qui manque le moins na bitalibanga kote na zwa mosolo na motoki na yo nde ozili futao. Voilà quand même ayembelaki ba jeune ayebisi bango que non il faut kobeta libango ni ko condamner ki yemta amemi ba jeune na erreur par rapport ya ni. Parce que mon colonie a taillé mon affanisaki bilenge wana ta ayebisa bango to moni nzembo na ye ndongo mpona mosala na kati ya mosala nde tokolia mais plus de temps même nga moko nazwa nzembo wana nzela filme nazongo filme moko kaka boye asalaki mpona esenga kosepelisa bato moni azokaka nzela filme moko kaka boye asali mpona kosepelisa bato ezalaki réalité ezalaki réalité mpona ngai soki azalaki na kati ya mokili fala asala ata conférence moko ya monene ate implante nzembo wana azoexplike nde bilenge na kati ya mosala nde tokolia mais atikali kosala yango te ti azongi mokili ya molimo. Voilà Benji, en tout cas très cool hein. En tout cas on s'est félicité makasi parce que même ngai pe lelo ndeko le bongo na meki osala moi analyse mki na comprendre vraiment que aïe même nga na zwa kinzembo na sentiment film Kabidi ya emela mingi na bala Kabidi place wa ndengo na zwa kizuka tiza ki vraiment était bon là ce n'est pas notre faute yé moko ya ye. Alors ozolo bani pour na ba jeune saper bazo continuer village Molokai lelo ezoinda ezoinda nini ko bapuna ba jeune ya ndengo wana ba jeune ya ndengo wana batumbi ba jeune ya ndengo wana ngape na zana ndeko la ngai aza kutundi kotima za papa kulutu wana saper papa kulutu wana aza pena saper papa kulutu wana aza na bana mibale mais papa kulutu wana azwi mbongo na ye azokende kontia yango en jeu par rapport à somba elamba oyo ezosalama na bagriffe na bango ya makasi mais na kati ya izine ya griffe wana bayebi ete moke te mais ifala azwa mbongo wana tangisa ata bana na ye ifala azwa ata mbongo wana asalela mosala moko besongolo bakala mpo bana bayeba kose retrouve yango te keno sikuna leli likolo lobi azosala te ateki lupangu katikati ndambu ya valise évidemment la filemba au tiers moto mais na izine wana bayebi ete sokande perte pamba passe bien Benji en tout cas tozana esengo makasi ya kozana lelo na plateau ya Bomoto. Plateau Bomoto toujours rappelé na ba ndeko balandi na biso ete ezali émission moko kitoko
ezali koyamba ba jeune nyonso omoni toza na makanisi ya malunga ya kopesa nyonso za likanisi ya kopesa mayeba pe nini nango kolobela ko critiquer te ko finga te mais oyo eza na makanisi ya malunga. Notre plateau ici ekozala bien zwa numéro ya téléphone ekozala affiché wana omeka kobenga to ebandeni tokosala po tomeka motie kobongisa makambo yango mpenza etambola malamu toyebi te tomeka motie kopusana kaka malembe BNG na kati ya BNG bokoki kozala à peu près combien de membres? Na kati ya BNG tozali bamembre ya ebele mpe ya mokie oyo nini tolobi ya ebele mpe ya mokie parce que ya mokie wana tokoevolue te ya mokie wana tokosala te. Alors na bino oyo bozolanda biso bilenge opesi na vie ya kotanga na vie ya komela masanga soki boye biso na bino tosangani tokomi ebele kotanga mpenza lisusu mabe kotanga mpenza mabe parce que na message moko esengeli na transmettre mpe bilenge na biso lelo baokende kosala période na bango ya nini examen d'état naza na message esengeli na transmettre epa na bango mais peut-être na suka nde totransmettre yango oza na je ya fiko fion te mais magie moko ebimi. D'accord, Tom, on a bien dit aux amis, membres, kasi membre wana tozali bino ba bompesi na vie ya kotanga bino ba bompesi na vie ya masanga bino ba bompesi na ba vie bele oyo ezangi ntina komemela biso eloko te na kati ya mokili na biso bayino tata mama elingi oyo tosangana topesa na makanisi oyo ekomemela biso eloko moko ya malamu na kati ya mboka na biso parce que likanisi ebandaka mpe ya motu moko metan ekomaka mpa bato ebele nde ezwaka valeur na oyo ya makasi ndeko mbele oyebi eloko na ebangisi ngai BNG bani bien ezali association ya jeune ya bajeune suka nango lobi osuka boye parti politique moi eloko tozobanga ti jeune wana bana ndako adi babandaka boye papa na ngai mosieta ndenge bazoke malembe osuka bolobi parti politique keno si balobi yango confirme soki parti politique wana ekozala tokondima yango mais ekozala contre te mboka na biso kasi ekozala contre baye oyo bayaka nde koexploite biso na kati ya mboka na biso yango na parti politique na biso. D'accord, pour tous qui est déjà la fin, tu éviter pour bonir ça qui n'est pas sous capot le gars pour moi ma moitié moi ni mo quoi wa qui na kolobelango ni oza ngo ko transmettre na ba jeune fille et ba jeune garçon qui sont encore en route parce que comprendre le terme suspensé idée na yo pour ko kolobani elenge mwasi elenge mobali biso baye oyo tomipesi na vie ya kotanga ya mboto loba boye classe te nde moto esalaka motu nde moto asalaka classe ndenge nini biso tomipesi na vie ya kotanga mingi koleka na eloko yo moko osalaki alors na moment oyo tokomi plus de 600 035 élèves bake kosala examen d'adaptation moni bake kosala yango alors soki tobi totala bien la ville ya Kinshasa to pe na mboka na biso Congo plus de 35 000 sociétés ezate bango nyonso pe temba kozwa diplôme bango nyonso pe moni bango nyonso bakozwa yango alors basociété oyo ezali na kati ya mboka na biso Congo ezali basociété ya baétranger ezali basociété ya baétranger alors tata mama elingi biso bato mipesi na vie ya kotanga classe te nde moto asalaki classe tout à l'heure une classe yango pena malamu et 635 000 élèves bino bonso wana bokokende wapi c'était nini ondima koyamba bino boya tosangana topesa makanisi toyeba eloko nini tokoki kosala mpona mboka na biso mpe tonga baklasse na yango moko na monoko na biso mpe yango moko mpasi na monoko baétranger mbula nini baklasse yango ebanda kitomba nini eboteli biso eloko nini oyo depo banda licencié gradué eloko nini déjà yo sali ndeko na ngai. D'accord, ndeko mbele tozali kopusa vraiment vers la fin outi kosoulever point moko ya kitoko naoki mawa na lobiai omoni yango peuple congolais aza na raison ya korevendiquer badroit na ye mpo makambo esimba te. Alors climat politique ezoleka na RDC lelo quand même moi bref parce qu'on est déjà presque à la fin moi mokie pour la moni sujet koya tokomeka mpe kovanda elongo na bino BNG toloba mokie par rapport à climat politique ya RDC mais mpona lelo quand même bolobi moi climat politique ya mokie climat politique ezoleka na kati ya mboka na biso Congo vraiment ezali basi mingi mawa na kati ya climat politique na biso tala lelo plus de 3 mois c'était 4 mois mboka efandi etravaillaka lisusu te likolo ya makambo na bino kaka oyo tokende dialogue tosala boye alors climat politique wana tata mama elenge
tala ndezo mabiso na kati ya distraction tant biba memi bino likolo ya sentiment ya politique boki pe na sentiment pour bomemani pe na bino bon son tata mama mwana elenge bino bana ndako bomemani alors un bomemani kuna boki bobosani ke quelque part na mboka moko tozalaka kuna bimisaka poudre bimisaka colté bimisaka kolbati biloko wana ezali kuna ebombama na yango alors bino to babimi na kati ya distraction ya politique alors kuna baki koyiba bino alors un bakoyiba bino nyonso kuna esili bino alors un bokozonga siko awa ekomi kuna bosala niboloba oleta kuna apesa biso misala to misala esoto nini kuna eza te Merci, chers téléspectateurs, vous étiez nombreux de nous suivre dans cette grande émission. Je pense que le groupe ça même numéro à contact, c'est que ça la plaisir on a bandé quoi l'année. Bah, sur Banimba Zoyo, vous m'avez mouillé que sur l'ana, bah, on pouvait pas m'amener les autres à mon PNG. Et vous avez bien fait ça numéro à téléphone. Chers téléspectateurs, là, si vous voulez-vous être en contact avec Benj à travers notre frère ici, vous allez le joindre facilement avec ce numéro de téléphone. Prenez alors notre numéro aussi de cette grande émission. Si vous voulez vous participer dans cette grande émission, dans ce grand plateau, pour moto, prenez ce numéro de téléphone est affiché sur la bande filante. Je vous donne 089 61 29 984 090 63 87 765. Grand plaisir à vous, vous étiez très nombreux de nous suivre. Benj na pesio mbote mingi pese ngomabota na la cabinet na mbalasi matokolobela climat politique ya République démocratique du Congo et le ngona bande kwa Benj to éviter mutako saluer soka kali to ki national mutako saluer biso to za ba to pesa ka mbote pe kasiko ya kola musangi ba oza matata la musa makanisi alors tata mama lingi to la musa makanisi grand plaisir à vous. Ah non, monsieur. En tout cas, tu es vraiment très compliqué. Tu es compliqué. Chers téléspectateurs, merci. Restez fidèles sur la chaîne de la référence. C'est sur Internet. Allez-vous retrouver tant de choses. Restez branchés. Au revoir. Tango ya bosolo esi ekoki.